Mabidi mobala lolendo garçon à lèvres rose mokele. Yeyo. Nga moto nasala. Nga moto nasala yango. Osala nini? Nga moto nasala yango. Nde Patricia Mukende alela. Eh, donc bato tu na et puis ba ba basi tu fo bafuta nga droit d'auteur. Na Patricia Mukende. Eh, ba Oyo Patricia alelaka. Mukende. Eh. Ndenge azelela. Eh, fo bafuta nga droit d'auteur Alelaka nango. nini? Ah, Patricia et puis Mukende. nasalaka wana te. Eh. Nasala mpe na Wana Karine Meka. Nazoyebisa yo. Eh. Donc merci beaucoup. Donc bato tu esalanga plaisir. Kuyindula melutamu ah sikoyo nangi nalela mpimpa mpimpa mwelala ve sana kuyindula nge fire basket oh, mekwie awa na mputu sana kusosa mama sana nge moto akwisa ye moto anatila nge babima mingi bika kuyindula tenzenzenze. Aminata. Mobembo yokelufwave ami beka movutuka na esengo mwana na monwe ye, ngengo ngengo ye mwana monwe kanange ke na mbongo baninga botazola nge kana mbongo memana bafami bometi nge bafami mekuma kuyula wapi bamasta na nge bamasta na ture na bo wapi fami na nge mbakaka mekuma kuyula musonga na nyango bebika mu musala na mpila ya nzambe oh, mutasumbila nge amamama oh, mutasumbila nge amamama oh, ver na nge na kati ya bi eh, mama oh, baje na nge na kati ya bantonio oh, et puis nalinga nani pasteur na biso pasteur Walesa na mwana na ye. Kabundu Walesa. Kabundu Walesa na mwana ne Van Walesa. Van Walesa babi alingaka nga trop, alukaka nga trop parce que Jemima Lusa pe la Jemima grande dame Lusa, de donc, Paris alingaka yo trop. Mumu vandaka boso chiffon na maboko ya banto kimezanga ntina na tatala munwe moto akulosa na ntama moto ya midilu mafinga nyonso kaka mu na tatala munwe kaka chiffon ina nde nzambe mebaka mesadila yo ngolu mepangusa soni ya famille. Moto ya Me kilelo. Conclue sana vina monwe nzambi ne champion mubunda mitumba na monwe bilaki depandaka na moto mepesa yo ye kana ya mefwa bilaka mpi mefwa apesa mobilaka yoke nzamba lola akefwaka jamais sa ake éternel ake na ebandeli ake mpe na suka bilaka na yandi kefwaka jamais mudila sambu nanki mudila sambu nankyo mudila sambu nanki e mama mudila sambu nankyo yeah, yeah. Mudila sambu nanke e mama. Merci, merci beaucoup. Mais Merci. Lancer message na bafan na mu bo comprendre mu nous. Donc je suis un peu émotionné. Émotionné. Nanga mono qui passe me wa nitu madidi. Donc voilà, merci. Merci beaucoup na yo, artiste Mabidi, please. Ah oui. Nalinga nasenga tokabwana ata na comédie, mais opesi pasi, nayebi te na émotion oza nango soki okosekisa mpe ta bafan, parce que olelisi bato bato baotala biso bana balarme aux yeux, baolela Princilia oyo baolela, nayebi te totika ngo na émotion oyo esali mpena mpasi. Naotala bato na TV, naomona bango na.